Votre frère Ferre Gola. Merci. Oyo tomoni awuti obima et puis le projet aussi de Nalobaki ke na kosambela mpona obima kala te. Nalobaki na émission moko epa ndeko moko, atunaki nga mamba Ferre na bino, naosambela mpona Ferre abima kala te. Monika abimi. Bayaya na yo ya Wenge oyo bautaki kobeta concert na Stade de Martyr, mais il y a encore une annonce ya frère na bino oyo olobi ke yo ozala na problème na motu te, Fally Ipupa. Il va se produire le 29 octobre ici na Stade de Martyr. Moto asalamaka so azobeta musique ya bien. Oyoka so osali moto ya polémique, ayebi no oyemba te, ayebi okoma nzembo te, akosala succès te. Comprendre, polémique esalaka motu te. Eza projet na ye bo mponi otinga baconcert nyonso auto obeta mikolo totunaka ya stade. Baza lelo ba trop ba R&B, banani, bamélange, bamixage ya bamusique, mais biso tozosalaka rumba existe toujours, donc tozo faire partie na patrimoine wana. Voilà. Na baliki na bino mpe babimi ya Bina File, ya Fabregas Maestro e ya. Babatelaka rumba, babatelaka rumba kandi biso tobateli barumba ya bapapa kale, toke na bango mpe babatelaka rumba. Elo richesse na biso wana, yango wana. Bienvenue sur cleboa.com. Un grand merci à l'équipe technique qui m'accompagne. Un grand merci na ba fidèle internet bazolanda biso de partout. Un grand merci à Boss Pichou Mangaya, Boss Lady. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle Maître Tison Maboko. Un grand merci à mon habilleur Charlie Boutique, Charlie Luboulou, un grand merci à toi. Donc, balobi, oza na besoin, olata kitoko lokola Peggy, c'est dans le parallèle. Adresse, c'est Moko, na Galatasaray wana na Turquie, na Istanbul. Oza na besoin, oza ba coordonnées ya Charlie Boutique, benga numéro ya Peggy Titan le parallèle. Olata chemise ya kitoko, olata Gucci, olata Adidas, olata bilamba ya solo, vraiment bato bamona au propre. Charlie Boutique, un grand merci à toi. Un grand merci à Karine Nabiasaka, Madame Motema Raoul Liton, Prince des Diamants. Un grand merci na Patou Kapanga, la Prince des Diamants. Un grand merci na bato tout vraiment oyo bozolanda biso, Motema Suzi Kutiku, Patou Kapangala, un grand merci à toi. Tozoyamba Jules Ete Mulopwe par rapport ya sortie libération ya Ferre Gola, Jésus de Nuance. Tokosola na Jules Ete, tokotuna mpe Jules Ete par rapport ya masolo ya projet ya Dynastie oyo toyebi ke Jules Ete Mulopwe aza na nzembo na kati. Vraiment tokolinga wana tosolola, tokotuna artiste, tokobimisa ye michopo, parce que awa c'est l'intelligence. Awa tolingaka ke non, tolobi, bino nde bojuge bato bootala biso. Vraiment tokokota na ye, tokotuna mpe Jules Ete, est ce que polémique eza na place na musique na biso lelo? Tozomona comment comportement, parce que biso toyebi ke eloko ematisa Wera na JB Mpiana eza polémique, eza polémique oyo biso toyebi ke eza polémique. Yango moto esala lelo JB na Wera bakóma boye. Mais lelo yango tozomona mwa basymptôme wana lelo ezali. Toomona ndenge nini ndeko na biso Robino Mundibu na Fabregas Maestro bapesa ye komba pakistanais, ekomi bapolémique et ya les insultes. Tomonake no bajournaliste oyo bazalaka peut-être baka bapro baartiste, oyo bazalaka mpona baartiste, bakóma mpe koyinisa baartiste na bango na baartiste misusu. Donc biso wana na Clé Boa tolobaka ke vérité assure, information et assure. JDT Mulopo, tokosolola na ye, tokosolola na ye. Est ce que musique na biso ezocontinue bien to ezokende mabe? Parce que toza na besoin tomona mpe bafeaturing na baartiste musicien ya mboka na biso, parce que rumba eza na patrimoine. Mais lelo tokozwa temps te mpo na polémique, tokozwa temps te toyoka JDT na Fally, tozwa temps te toyoka Ferre na Fally, tozwa temps wana te ya koyoka peut-être Werrason Igwe de la Forêt peut-être ayemba na Koffi Olomide Agwada. C'est parce que eloko ezodivise bango eza polémique, eza bamalentente, bazoyokana bien te bango na bango, bayokanaka te, bamisusu basolaka te. Tomonaki Werrason na boso na politique, comment à répondre sur Koffi Olomide. Mais lelo Ferre Gola Jésus de Nuance oyo azali libéré, tomonaki l'artiste Koffi Olomide deuxième fois encore na bosolo na politique. Il était là comme ambassadeur ya culture na biso, parce que Ferre Gola, totalaki bato balobi ke Ferre Gola chaîne étrangère balobeli ye te, un artiste monene, bagaulois bayambi ye te. Et lelo Ferre Gola aza libéré. Ferre Gola déjà annoncé que. Kala mingi te bakomona ye na scène. Il vient venir à Kinshasa, akosala conférence de presse. Biso Clé Boa tellement tozalaka une église au milieu du village. Ah, biso tolobaka vérité. Ah, biso tokendaka kaka ndenge makambo ekendaka na internet. Toza te que non, bo derrière boye, non. Moi, Peggy Titan le parallèle, j'ai bien dit ça. Je suis naza mutu moko oyo lelo nazoluka mpe na culture yango, nga mpe natya libanga nanga. Polémique ekomema eloko te. Moi, je demande, nga natunaka baquestion pertinente. Donc c'est un peu ça. On va essayer de parler avec Jules Temulopwe. Je pense, bandeko oyo aza mato ya koyoka, babi bolanda nga rapide epai ya Charlie Boutique na Istanbul. Kuna vraiment okolata kitoko, okozala bien lokola nga Peggy Titan. Tala kaka nde naza, bavoisin vraiment complexe ezosila te, bakomolata badra. Donc biso awa propriété epai ya Bos Pichumanga ya Lady, babi Clé Boa naza na bango, catch ya Boa ntina suka, ntina suka. Avec Dieu, nous vaincrons. Un grand merci na bato tout bolingaka Peggy Titan. Un grand merci na Fifi Siwa Stone. Un grand merci na bato nyonso vraiment oyo bozopesanga vraiment confiance. Et merci aussi à Joe Lili Atal en Charia non Chalet Chambre, l'appellation bien contrôlée. Merci Nave Maves na choisi le roi. Merci na bato tout. Merci na Mustapha Kobange, babiye azalaka na California. Merci na batutu mabolinga ngai vraiment. Merci na Ngoy Kas, tonton Ngoy Kasongo, ye azalaka na Chicago. Et merci aussi na ba organisation kitoko oyo tolingaka chaque année kolobela yango, Apawar, oyo bapesa Kofi Olomide trophée, azwa yango, oyo Romeo Putu, l'artiste incontestable, azwa yango, oyo Noli Tambu na Maître Gims. Cette année baza susu na rendez-vous. Donc je pense que nayebi ke vraiment napesi merci, merci na bandeko na biso ya Apawar pour na travail. Merci na batutu bolingaka Peggy Titan le parallèle. Donc nous sommes là, toujours continuer mpona tosola na Jules Te. Bonjour. Bonne santé? Très bien. Tomoni ces derniers temps na ville province ya Kinshasa, tomona babanderole na yo. Ces derniers temps ozobeta baconcert na ville. D'abord, qu'est-ce qui se passe avec JDT par rapport à sa nouvelle opus mpe lisolo mpe ya dynastie? Toyebi ke tozozela par rapport toka banzembo kitoko ya JDT Molopwe. D'abord, baimpression eza nini d'abord lelo, JDT Molopwe? Non, mais ezaka batemps, baconcert ezalaka soki bapériode nango eyali neti wana bavacance boye, ezalaka toujours ka boye. Mais soki eza na batemps mosusu mpe, ezalaka mpe batemps mosusu. Donc naza content na ndenge naa na Kine, mboka na ngai, et puis naza koévolue na orchestre na ngai, donc ça va. JDT toujours charismatique, ne parle pas trop, il critique pas des amis. Non. Et je sais pas, JDT, c'est inné, la musique pour toi? Ouais, c'est ma passion. Donc on a botama nango, ya on a mpe na chorale. Donc voilà, ezali omona inventé te, eloko moko ezalaka na kasi na ngai déjà. Donc voilà, nasala yango te mpona nazwa lokumu to mpo nazwa mbongo. Nasala yango mpo nano eza passion na nga, tu comprends? Donc naza passionné ya musique, mais après komi métier na nga, mais ça, c'est d'abord une passion. JDT, c'est quoi ton secret? Parce que chaque année, ce JDT abimisi eloko. Je pense que bato bayoka bonne musique, bazara jamais déçus. Na JDT, c'est quoi votre secret? Et chaque année, JDT azara toujours na rendez-vous na BAF avec de bonnes chansons. Parce que tozwa temps ya koyekola makambo tosalaka. Moni makambo to faut ozwa temps yango ya kozwa na expérience nango ya koyekola yango. Donc je pense que nde nayebisi yo, na banda na chorale, donc nayekola na chant na chorale, donc nayebi ndenge nakoyembela mpo bato basepela, tu vois, mpo nayekola yango. Donc, je pense que c'est ça. Votre frère Ferre Gola, Merci. Otomoni, auti obima, et puis le projet aussi de Nalobaki ke na kosambela mpona obima kala te. Nalobaki na émission moko epa ndeko moko, atunanga mambo affaire na bino, naosambela mpona affaire abima kala te, monika abimi. Donc voilà. Tomoni mpe Kofi Olomide oyo azalaki, alobaki mpe maloba kitoko par rapport ya frère na yo Ferre Gola. Mais bato bazoloba trop mpona Wenge oyo bakulutu na bino baWerrason oyo lelo basoutenir Ferre Gola. Basoutenir te? Oui. Basoutenir ye, basoutenir, je pense natali bainterview ya bawera ba, tout le monde basoutenaki ye. Donc otika nde polémique. Omoni, na Congo totika polémique inutile, ezokabolaka Congolais, ezosala mpe Congo eza koavance te, parce que so tosunir nde tozala fort, comprendre? Bino mpe bachroniqueur, bosalaka tuki bamusiciens basangana. Moi, bamboka mosusu bozokumisa lelo, eza mpo bamusiciens na bango bazosangana, bazosala force yango. Lelo bino boza koenvie bango, mais awa bozosalaki bamusiciens na biso bazalaka toujours séparé, yango ezosala faiblesse na biso. Donc bomeka koaider bamusiciens bazalaka na harmonie, na bomoko, yango nde esala force ya musique na biso. Réflexion ya JDT na musique ya Congo na minute oyo nde bazwa? Yango nalobi, musique eza bien, kaka bino na bafanatique nde bozokabola yango et puis bozolembisa yango. Musique na biso eza toujours fort parce que eza source ya musique Afrique. Lelo musique na biso, bagims bakomobetisa yango ntina poto, mindele bakomobeta style. Ya biso. Ça veut dire que tona musique moko eza très forte, mais trop faible, parce que nous sommes séparés par vous les chroniqueurs, par nos fans, nos amis et tout. Et polémique JD tobeta na Wenge, oyebi ndenge polémique lelo esala mpe bino lelo. Polémique esala biso te, polémique esala mutu te, polémique esala mutu te. Mutu asalamaka kaka so azobeta musique ya bien. Yoka so osali mutu ya polémique, ayebi bino oyemba te, ayebi okoma nzembo te, akosala succès te. Comprendre, polémique esalaka mutu te. Polémique eya nango kaka wana mpona bapopulation, mpona public. Biso kutu neti nga concurrence loyale, donc faut concurrence loyale, oui, parce que tosalaka hit. Donc aso nabimisi, nalinga toujours nzembo nanga eza na hit likolo. Donc eza concurrence moko neti kaka tokende na classe, toa bamasa, me nga fo nazwa premier. Motu to alinga abima premier, mais na récréation tokokabola lipa na koka. C'est comme ça nde il faut tozala. Mais eza teke lelo tokoma kofinga na bamama na bino, na bapapa na bino, na ba, voilà, c'est n'importe quoi. Mais tout ça eza parce que bino mpe bozwa koaider biso te. Bino mpe boye na forme ya baémission na bino. Kala ntango tutu toyeba, émission ezalaki mpona kosala promotion ya artiste. So otali bamission bango bakoma kowela kokende na balibanda banini, ezala mpo basalaka promotion. Mais lelo omona oyo émission, promotion eza te, ekomi lokola jugement. Yo na oyo bosalaki bo, yo obundaki bo, makambo etali même pas musique. Toya kolobela musique, momona osala émission 40 minutes ya makambo eza bafutilité, makambo eza nango ba, tu vois. Donc faut quelque part to évoluer na biso na bino, to évoluer mpona tomatisa musique. J'ai des tas de relations avec d'autres artistes et musiciens par ba collègues. Oui, mais tokozala na relation bien ndenge mpo ntango bino bosala ya baémission ke tozalaka na bapolémique, mpo olobi polémique esalaka bato. Mais ntango dayebi bino osala, tozala bonne relation ndeni? Mpo so nayoki masa moko alekaki, alobi mabe na nga mpo bino bosalaki polémique, est ce que na na bonne relation na ye? Ata na ndenge obenge na obenge sute. Avec Fally. Moi, je suis bien avec tout le monde. Moi, j'ai pas de polémique. Olobaki yango déjà. Donc j'ai pas de polémique. Namona mpe besoin nango te, mpe ebakisaka nga eloko te. Ebakisa nango eloko te. Nga aza deya, nga nde nazala boye sans polémique deya na nga. Donc naasi na polémique te. Moi, je suis bien avec tous les artistes. Voilà. Merci JDT Moulopo, je pense que merci beaucoup pour cette considération. Ouais. Vraiment très sympa. Pour clôturer, bah, yaya na yo ya Wenge ba kobeta concert na stade de Martyr, mais il y a encore une annonce, il y a frère na bino olobi que yo un problème na Fally Ipupa. Il va se produire le 29 octobre ici na stade de Martyr. Et JDT Moulopo peut parler quoi par rapport il y a deuxième concert, il y a année au frère na bino par Mais ça projet na ye. Boponi otinga baconcert nyonso aotobeta mikolo, totunaka ya stade. Aza na calendrier molai, donc aza na calendrier na ye oyo ane ayebi te. Non, mpona yo peut-être, mpona yo, mais peut-être eya mpona ye te, peut-être mpona ye eza nango mosusu. Donc eza continuité ya calendrier na ye azosala, donc c'est bon, eza problème te. Pour le style, JDT mélange tout, rumba. Lelo opesa mpe fierté, opesa fierté na rumba. Lelo ntango omona biso na patrimoine, JDT fait partie aussi, non? On peut dire aussi, bah oui, la bibliothèque ya musique. Biso moto osalaka existe, parce que so otali bajeune na lelo, baso na bula rumba te. Bajeune lelo ba trop ba R&B, banani, bamélange, bamixage ya bamusique. Mais biso tosalaka rumba existe toujours, donc tozo faire partie na patrimoine wana. Voilà. Na baliki na bino mpe babimi ya Bina File, ya Fabregas Maestro et ya Babatelaka rumba, babatelaka rumba. Kandi biso tobateli barumba ya bapapa kale, toke na bango mpe babatelaka rumba. Eloko richesse na biso wana yango wana, baza na bango bien bango nyonso, mais eloko osala, babatelaka rumba bien. Merci. Pour clôturer, JDT garde toujours sa belle voix. Ouais. C'est quoi le secret? Il faut arrêter avec l'alcool. Merci beaucoup JDT Moulopwe. Un grand merci à Fifi Siwason. Merci na batutu bolandi biso. Merci na Karine Nobiasaka, madame. Merci aussi na Muto babengaka Raoul Prince des Diamants. Et merci na batu nyonso vraiment bolingaka Peggy Titan le parallèle. Un grand merci na maître Tison Maboko. Merci aussi na l'ingénieur Kyodo, parce que kozala bien na batu, c'est ça, ça fait ça. Merci na maître Ninja aussi. Un grand merci na Charlie Boutique, Charlie Lubulu. Balobi Charlie Boutique, mokolo ser na nga Fifi Siwa akoya, mokolo Fifi Siwa akoya poto, akoya Turquie, Istanbul wana, nalingi Fifi Siwa azonga na bilamba ebele. Je pense que on a parlé avec JDT Moulopoe, il a parlé à cœur ouvert. Tosoli vraiment ba question ezalaki très important. Tolingaki totuna JDT, je pense tobombi elo remonté avec le temps qui était accordé. Et si Waston, on peut le demander par rapport et moi non, donc ma sœur, elle est, c'est parce que auti mpe mosala, elle est vraiment fatiguée, azala très bien. Fifi Siwa, leo nana témoignage ya bien, elle respecte de gens. Azalaka bien na bato. Bonjour ma soeur. Tu as réussi à faire l'interview avec Jackie? Oui, j'ai réussi, merci. Ok, de rien, c'est la famille. On peut que se soutenir, voilà. Oui, par rapport aux polémiques, JDT a dit, natunaki ye polémique yango moto ekomisa bango mpe ndenge bakoma. Polémique tandimi yango? Te, nalobi polémique lelo na musique ya Congo mpe eza na place, parce que ozomona ya de polémique ozo continuer. Place te, omona teke ozala mayele. So naleki epa na bato ya mayele baotalanga, tu vois. Donc faut toyebanaka bavaleur, c'est tout. Ouais, JDT alinga polémique te. So alingi polémique na oswanise ye nde tongai jekasa polémique te. Pour clôturer, ton frère Fabrice Maestro, il fallait ya, mais moi corona. Wana nde mpena nakomwa Nzambe, nayoki mpasi et na apprendre yango lelo. Nayambe baporte parole na ye, je sais pas qu'est-ce qu'il y a, mais je sais que ya mbila. Moko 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 baza na babishomi na Covid, Gina na Covid, ye moko mpe maestro. Esila, bato ebele baza na bacovid eleka. Non, eza kaka ebale barespecte bamédecin, baloba na bango bamela bate chaud, eza mpe bien. Osokoli mpe na mai bate chaud, citron mpe ondre eza important. Okoti na kati ya bulangeti, bazala bien. Faut baya, en tout cas Fabrice ya nzonga asala mosala na ye na bato batikalaki. Tokende barbecue chez Siwa. Chez Siwa Stone. Nayebi sino lelo na oyamba bato baobenga. Mikini ya Rombox. Nayebisi bango baya kaka, baya yango. Naboya kosoutenir ngako moto aoluka vie na ye boye, bayebisi nga bakosala effort baya. Donc taka ya Jaki abimaka te, azeli nga ti ayesika tokemba moko. Donc nde toza boye, ya précipita bandi nani akezelanga de Héritier nde oke poto efale la poule gazala basomba babarwina, bachampagne et tout. Bon, voilà, bato ebele boza welcome, boya soutenir nga baya Noël. Bato tu mpo kitoko nango ezaki nazalaka na buzoba te. So naoluka nateka ata mipanzi na nga pam, par exemple. Donc faut bolia yango bien, parce que esalami na motema na sacrifice. Moti na saya soki escalier ofuna avec titan bisou. Merci. Napesi mère Kabisha, papa Crésois, baadoptanga depuis des années. Mère Kabisha, papa Crésois, napesi Deyo Bolenge mbote, napesi mbote epai ya Yanikini ya Rombox, Trésor Muchi, Trésege Muzala, Magdo, napesi bango mbote. Lipasa bambongo mbongole congolais, napesi mbote epai ya Maigi Sudi, ya Maigi Sudi, esali à toi. Apna na yo opesa na bambote. Félicitations à Karine pour sa fille Henrietta. Moi, na biso nyonso, on est devenu désormais maman. Donc on a l'obligation de se respecter parce que tromba maman. Bon voyage à celui qu'on appelle les 007. Héritier Watanabe, tozalaki examen ete ma poche wana toyibe dollar na poche toyoka te. Merci beaucoup Fifi Wasson, je pense que ah balobi que vérité assure, information assure. Merci na Mustapha Kobange, babi azolanda biso depuis California. Babi Moto, vraiment là Tarayoji, un grand merci na Ngoy Kasongo, un grand merci à toi, un grand merci na batutu bolingaka parallelo, Boza Ebele, Maître Ninja, un grand merci à toi, un grand merci na batutu vraiment bolingaka Peggy Titan, Didolo Aboshi, Babi Patou Kapanga la motema Suzi Kutiku, ba valeur ba famille nanga, maman Suzi Kutiku, motema malamu moi ça Patou Kapanga la Karina Biasaka, madame ya Raoul Tono, batutu bolingaka Peggy Titan, mon vieux de Gold Manta, le vieux Maves. Le vieux Maves V a choisi le roi na Paris wana batutu bolingaka Peggy Titan, le parallelo. C'était là en exclusivité avec JDT Moulopwe. Donc beaucoup na Cléboa parce que awa motonde ko sala maloba nde ko bima. Yango mam na lobaki JDT Moulopwe alobiti. Polémique na musique na biso ba journaliste lokola yo journaliste wana ozoyinisa bandeko. JDT ye alobi ke aza na problème na Fally te, ana problème na Fally te, alobi bien. Lelo bajournaliste oyo bozozala mpo na bato bozoyinisa bamusicien na bino na bato misusu, c'est parce que pour vos manques de respect. Ngai nabombaka te, nayebi biso JDT, polémique yango moto esala bino Wenge, esala bino Wenge. Natuni sikoyo par rapport ya libération ya Ferre Gola, bato balobi ke Koffi Olomide nde nazomona bazopesa baremerciement, Werrason, JB Mpiana, bango baza lokola baleader ya clan Wenge oyo ti lelo balobi ke rien. Mais biso tomonaki na bosono na politique, Wera alobaki dans quelques semaines Ferre akobima. Est ce que likambo eza na kati? Parce que lelo Héritier moto akoma dernier fils ya clan Wenge, mais biso toyebi ke dernier fils ya clan Wenge et dernière moto oyo aclôtura clan Wenge eza Ferre Gola. Ekotisa mpe mwa biloko moko boye. Et Héritier Watanabe, babiki ye azalaka na maison mère, mais na 4 x 4 Ferre Gola tomona ye bapolémique avec Blaise Bula, mais au moins Ferre Gola. Soki azalaki na Kinshasa, engaki ezala mpe important Ferre azala na concert ya Stade de Martyr. Vraiment, je dis un grand merci à vous, hein. Merci na bino, merci na Jules Temu Lopé, parce que biso olinga baréflexion boye, tozalaki posé, tozalaki focus mpona koloba vraiment vérité, parce que la vérité ya Sir Pegi sans le parallelo. Nga na fingaka na nga tie nga mwana bato yango patuka pangala motema Suzuki Tiku bayebisa ya ngai Pegi landaka aligné, zalaka lokola bakulutu, zalaka lokola bakolo, parce que biso awa likambo na moto te, bilo elongi na biso mpe elongi na nga mpe so otali omonake na haine na motu te. Merci na Suzi Kutiki bavaleur, mwasi apatuka pangala oyo afanda, oyo apika dalapo, oyo asambelaka mingi, aza lokola Karim Biasaka ndenge akanga mobali na ye na losa.